Zamba pesa ba promesse ebele. Na kati na bomo na biso. Yangwana thème ya mateya lelo ezali comment attendre les promesses de Dieu. Ndenge nini moto akoki kozela bilaka na Nzambe. Nzambe akutani na Abraham. Abraham azalaki na âge ya 75 ans. Abraham azalaki na 75 ans. Nzambe alobi na ye makambo misato. Eza lokola ordre Nzambe azopesa ye. Likambo ya liboso pona bo baza kokoma. Nzambe alobi na ye il doit quitter pays na ye. Ya mibale a quitter patrie na ye. Doit quitter mboka na ye. A quitter ekolo na ye. Ya misato a quitter libota na ye. Famille na ye. Nzambe alobi soko quitter okene na mboka oyo ngai na kolakisa yo. Nzambe alakisi mboka te. Alobi na ye ordre, apesi ordre akokana kokite. Abraham a s'exécuté, a quitté. Nzambe alobi soki a quitté, apesi ye 7 promesses. 7 promesses. O Nzambe apesi na Abraham soki a quitté. Promesse à liboso. Je ferai de toi une grande nation. Nakosala yo. Nzambe azoloba na mutu moko. Nakosala yo. Libota munene to ekolo munene. Promesse à mibale. Je te bénirai. Wana tuzana Genèse 12. De makambo nyonso nazotanga oyo. Nakopesa verset te. Zaka na Genèse 12. Yo moko koluka pe. Oza pe musala koluka na Bible. Je te bénirai. Nzambe alobi na kopambola yo. Tokome na 40e promesse. Hein? 3e promesse. Je rendrai ton nom grand. Kombo na yo. Na kokomisa ngo munene. Na kovimbisa ngo. Ekoma munene. Seke tangu Nzambe azoloba ni wana kombo nezalaki muke. Promesse amine. Tu seras une source de bénédiction. Okozala lidziba na mapamboli. Bato bakoya kotoka. 5e promesse. Je bénirai ceux qui te béniront. Nakopambola baoyo bakopambola yo. Do mutu nyonso ya kopambola Abraham, Nzambe akopambola ye. Ata Abraham alobi merci te. Ata Abraham alobi te ke Nzambe apambola yo. Lokola ka yo pamboli ye, Nzambe apamboli yo. Bato musu baza bongo. Ata alobi merci te. Ata alobi te ke Nzambe apambola yo. Lokola azana bilaka o pambole kaka Nzambe pe apamboli. Eza 40e promesse. Ona alobi wana 40e. Hein? Ona uchi kolobao. Ah, ok. 6e promesse. Je maudirai ceux qui te maudiront. Donc, ezate qu'Abraham a kolakela bato mabe. Bato mususu baza kolakela ka bato mabe koganga na buto akufa, michopo ebima, bambana. Sala ya mpunda. Ganga pamba. Me bato yo baza lokola Abraham alakela bato mabe te. Yo kaka soki oze kaka kolakela ye mabe obebi na ye. Ya kolakelo mabe te Nzambe kolakelo mabe. Nalobaka na bike soki kaka mukolo yo kolota ndoto ke nalingi na boma Christophe na kolia yo. Bato bakanisa na zando ki na pumbuka na butu te. Do mukolo ka yo zui makanisi wana Nzambe akoboma ko ya kofina yo na ndako no kokufa. Naza lokola dessin animé. Nakufa te. Mais mukolo yo kozwa makanisi ke na kindoki ba peso mission ke to bomaye ozui kaka makanisi yako yo kokufa.
naloba kango nazo yeba makambo nakunda bato ebele. Amen. Mukolo yo ozwi pe makanisa kolakelanga mabe, obandi pe kolakelanga mabe na ndako na yeba ke yayo esili. Nga nalakelaka mutu mabe te. Jamais nalakela mutu mabe. Mala mutu kabwana ke nalakelo mabe. Po soki nga nasali yango eza scandale. Naza na tante akufa abambana le colonel Longwa loboko ne se détache. Oh di. Ole na bonde la tapo na mwasi na ngana kene ko bonde la kufa abambana. La bonde la tapo na bana. La bonde la tapo na yo. Kena zo musala munene boy. Akufa abambana michopo ebima énergie nyonso anozo dégager. E ko sale mapete. Amen. Na komi na 40e promesse. Ezana ba prière abandoki basali saka bato na ba église. Bazo bomaka bato. Bo biso siko soki bato bandimelaka Yesu avant ba boma biso. Mele to bongoli motema. Prière abandoki. Ezana esika te liboso na Nzambe. Bato na Nzambe ba alakelaka bato mabete. Amen. Moto na Nzambe alakelaka moto mabete. Po soko lakeli moto mabe simbi. Nzambe aza ko interdire. Nzambe alobi na Abraham kolakela bato mabe te me muto yo kaka koze kolakela yo ngana kolakele mabe. Do parce que komi mutu na Nzambe, Nzambe azo en charge. Bato boni balakela ka bato mabe abacha maboko likolo. Omoni bino nyonso bobimi ba santo. Mena ba prière na bino bolobakani. Etumba bango ezikisa bango. Banani ba priya kana moto ezikisa tata na ngai, mama na ngai, koko na ngai, ba ennemi na ngai, banani basambela kabongo. Dosa sala prière bandoki. Moto jamais. Bosu boyoka ngana lobi moto ezikisa bandoki. Misala na bango. Ndoki aza moto lokola yo. Mais tellement que bozana ba pasteur mususu, bozana ba prophète, bozana ba bishop, bazo pesa bino biloko wana, bozo salela yango kaka. Prière ya haine. So la kisa bozana sorcier, yo moko zana sorcier. Un grand sorcier, bozo sala prière na haine. Mais Bible lobini, bénissez ceux qui vous. Alors, yo tanga Bible wapi? Ozo kana baradio bakufa wana sikozo ozo lenga na kolenga bakufa bongo yo moko kokufa nano te. Depuis bobanda ko boma bango bakufa kate ba kutu bazozo santé na bino na ba pasteur na bino na ba prophète na bino boyebi Bible te boyebi Nzambe te boza bandoki bino nyonso bande de sorciers mais camouflé dans l'église. Est-ce que nasi na fingi muto? Nazolo baka vérité. Et comment mi na Bible? Bénissez ceux qui vous maudissent. Balobi même na ba bazo maltraiter yo, ba o bazo maltraiter, o sala bangoni. O pambola ba. O raisonnement ensemble. Muto nyongi après obise Nzamba pambola yo. Ezalaka na mukilo ezalaka te. Mais pas dans Nzambe ezalaka. Muto nyongi yo osimizana pambolama na ye muto ana kokama ozalaka na mukilo yo to ozalaka na obika kana mapata mususu. Bato na Nzambe bakangaka bato na mitema te. Po motema na yo Nzambe afandi. Bato na Nzambe balakelaka bato mabe te. Tika Nzambe. Nzambe alobi à moi la vengeance. Et à moi quoi? Mais yo ringo mi venger. Nzambe siko ko salani. Yo zana makasi ko leka Nzambe. Dukola ya salinga bo akomona ozoluka moyen ka ko mi venger. Te ata basalo mabe na musala. Tikela Nzambe. Nzambe ana makasi ko leka bango. Ata Nzambe asala ka malembe me ya Nzambe futaka mabe. A cause la kutuka asa bosana ka sala yo mabe. Nzambe azo kanga ye na George. Asa bosana ka sala yo mabe. Nzambe atika ka mutu te mpini akupe so temps. Mais tango akoya ko beta okosiki bota.
oza susu ata na ide te. Yango wana kosalaka mabe te, kosalaka pe bato mabe te. Pe koluka te mabe komela bato. Po oyo kolona nde okosala nini? Tozala na 40e promesse. Hein? On a uta kolobeza 40e. 6e. Banani balobi ke na lobi 6e bacha maboko likolo. Banani balobi ke na lobi 7e bacha maboko likolo. Bosiko yo za wapi? Bino bozani lipar botele maboko kende libanda. Pona koloba te na banzete. Tindenge na zolo baboy, na zolo bana banzete. Awe za parlement te, o aza netre. Netre azala ke pa na nzambe. Awe pa na nzambe, soit oza na ngambo na satana, to na ngambo na nzambe. Netre azala kate pa na nzambe. Nzambe ye moko alobi, soko oza ni chaud ni froid na kosala ni. E pa na nzambe fo position ezala. Kuna na parlement nde naza netre. Comment okosala netre na mokili ya bato? Bon, bino bato bolongi, tokomaki na 40e, 6e. Je maudirai ceux qui te maudiront. Moni bato wana nyonso pourquoi pona lobi makambo su bango. Basalaka ba prière bandoki. Eza sikolokola makambo tuna lobi a elimwe. Tellement que baza accroché na koboma bato. Siko bazo mona lokola na scandaliser bango. Babosani tout oyo ngala lobi. Bande ko bomi ressaisir. Amen. Yebisa mutu aza pembeni na yo. Mi ressaisir. Ata bino pe kuna en ligne yebisa bango ke ba mi ressaisir. Ezali lo bana nzambe. 7e promesse. Nzambe alobi na Abraham. Abraham. Toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Mabota nyonso ya mokili mobimba ekopambola makati na yo. 7 promesses o Nzambe apesi na Abraham. Tant Nzambe azoloba ne kite, azoloba ne na présent. Mais biloko Nzambe azopesa ye, azopesa yango na futur. Apesi yango wana te me na molimo, apesi yango na futur. Pourquoi na futur? Parce que Nzambe alingaki nano amona ndenge Abraham akose comporter. Amona comportement ya Abraham. Nzambe alingaki amona obéissance na ye. Pona yo mutu ozokoma. Nzambe apesi ye biloko na futur. Alingaki nano amona obéissance na ye. Amona kondima na ye. Amona patience na ye. Patience na ya kozele pa na Nzambe. Alingaki amona espérance na ye. Ndenge ya kolikia epai na nkolo. Azo likia. Aza ko espérer. Nzambe alingaki amona attachement na ye. Amona ndenge Abraham akokangama na ye. Nzambe alingaki amona fidélité na ye. Amona soki Abraham akozala fidèle. Pe ya suka Nzambe alingaki amona bolingo ya Abraham envers ye. Nda pese biloko nyonso na futur. Tata na biso Abraham a s'exécuter, a quitté. A quitté libota na ye, a quitté mboka na ye, a quitté patrie na ye, akei. Bisika zo kenda yebite, nyonso eza na futur. Mais tant Abraham a quitté, asaleli sentiment na émotion, akamati Lot, ndeko na ye, atiki Lot, azui Lot, na mwasi na ye, ale bakamatani na Lot, na bato na ye bakei na bango. Or, ordre na Nzambe eza quitter libota na ye. Mais Abraham embarqué Lot bakei na ye. Makambo esalami kuna ebele, bato ya misala na ye, bato ya misala ya Lot, bakomi bundana. Abraham lokola kangami na Lot azokende na ye, Abraham akomi vagabond. Mboka ngo Nzambe alakaki ye azomona yango te, akomi mitelengano.
bato ebele bazo réclamer promesse epai na Nzambe. Nzambe alakaki. Nzambe soka alaki akokokisa. Mais est-ce que ordre Nzambe apesa koza ko exécuter ya? Pour Nzambe tango apesi ordre, il faut exécuter ordre. Ordre mal exécuté, il faut mutuana za la pini. Nzambe azolo bana mobali. Voici pourquoi l'homme quittera son père et sa mère s'attachera à sa femme. Wana nde verset batunyo so bayebi. Genèse chapitre 2. Mais Nzambe pa alobi na mwasi. Alléluia. Nzambe pa alobi na mwasi. Psaume 45, 11 à 13. Nzambe alobi na mwasi ni. Femme, oublie ton peuple et la maison de ton père. Oublie ton peuple, oublie aussi la maison de ton père. Pour s'attacher na mobali na yo. Pour bénédiction Nzamba la ki ba couple. Ekota katche na bino. Yo mobali Nzamba zo zela. O kite tata na yo. O kite mama na yo. Soki na no kite te. Nzamba ko sala te. Libale ko komelo calvaire. Okomi tout même pourquoi na bala. Pourquoi? Parce que l'ordre on Nzamba pesi quitter. Yo na no to se angote. Zo kangamana na mama na yo, zo kangamana na ndeko na yo, zo kangamana na kulutu na yo, nale mutu asutena ngai, ngana kukufa pona ye. Te. Pour comprendre te makambo na Nzambe. Moi si balobi na oublie ton peuple. Oublie la maison de ton père. C'est-à-dire bosana. Pourquoi bazolo ba la maison de son père? Parce que tatanda bali sakamwana. Ce qui a bali so bosani ndaku na ye. Papa nanga, mama nanga, sofra po nanga. Omona musu akena musala, azobo lokola nga na sala ka musala. Mbongo nanga mubali akole ate fo mama nangai, fo papa nangai. Yo uchi na monde ni. Est-ce que yebi Bible? Yebi Bible te. Alors lokola yo oublié na note. Ndakwa tata na yo. Oublié na no peuple na yo te. Nzambe moya kitsa mapambolo ezate. Nzambe azozela obosana ndakwa tata na yo. Obosana peuple na yo po yesa mapambolo kati na bino. Bato ebele bazo souffrir na ba couple. Ba couple ebele ezo pesa ta esengote ya bato kobala. Mobali aza attaché soki na biloko nini, soki na tata na ye, soki na nini, atiki mwasi. Mwasi pa aza attaché soki na biloko nini, atiki yango. Donc papa na yenda zo chalua nanda kwa libala. Mama na yenda zo chalua. Yaya na ya mwasi, yaya na ya lek ndazo chalua. Ye pa zo chalua na mabala mususu. C'est la sorcellerie. Voilà pourquoi Bible lobby, nous renversons les auteurs qui s'élèvent contre la connaissance de Dieu. Quelle est la connaissance de Dieu que tu as par rapport au mariage? Est-ce que jusque-là, na lobby boyi na batata na bino? Oko tongele ndako. Opese mutuka, oko sombele nyonso. Mais awa Bible ezali koloba obosana. Muke na ndako wa tata na yo. Muke na ndako wa mama na yo. Muke yo mubali kuna mama. Okay, otiki mwasi alambela yo. Okay, kolia tina ndako wa mama na yo. Asa sala musala ne koki. Oleti omelina soupe. Ozo kata sonite. Après moi je suis chez maman. Ozo simba na cravate, je suis chez maman. Chez maman ozo salani. Mais il fallait kako bala yesu. Nzamba pesi mutu nyonso indépendance. Mariage eza pona bana mikete. Mariage eza pona ba mikolo. Mwana mukazo dépendre na tatane na mama na ye. Mwana ndefa dépendre na tatane na mama na ye. Mais mutu akoli ako dépendre sur na tatane na mama na ye te. Il faut bobunda. Bobunda bino mi bale Nzamba ko pambola bino. Bon, mobali attaché na mama na ye. Moi si attaché na papa na ye. Siko libale eza wapi? Bosoka bango nyonso boya kufana na bango ndako moko. Bosala siko couple ya tata na mama. Oyo papa nanga alobi nde na kotos. Oyo mama nanga alobi nde ya kotos. Ndeko nangai. Asa na pouvoir likolo no. En vertu de quelle autorité?
oyo aza na pouvoir likolo na yo. Yango moni ba mibali mususu balembi na bango makambo aluki ne katola nki adi pembeni atikelo tata nona mama na yo. Est-ce que jusque là nazolo ba mabe ngamu tunazolo bato ekomami ekomami o pasteur lelo vraiment ekomami. Quittez, exécutez d'abord ordre après réclamation o yasima mozo quittez. Ba papa musu baza ko s'imposer na ba mama musu na mabala ake ko zokuto abomi libala ya mwana na achu songe pa na biso. OK, malam mo sala problème na nzambe. Uso problème na nzambe. Mukolo nzamba ko beto gifle. Vous regrettez vie no mobile. Nazolo babo pour te présenter babala. Batu bazo réclamer ba promesse. Promesse na nzambe, nzamba kokokisa yango. Nzambe akokokisa bilaka na ye. Soka alobaki no akokokisa. Mais soki ezo kokate tala nanu ordre. Ndako na bino ekomi lokola entreprise à famille. Ata mutu awuchi na mboka direct one. Mutu awuchi bo direct one. Ndaku na yo, ndaku ya libala, ndaku ya mwasi na mobali. Ekomi lokola société ya famille. Ekomi lokola maison familiale. Tobo ite babochi bako ede bana. Atanga peso nazana ngona ko ede. Mais nazolo bela likambo ya attachement. Bache bino na programme Tibo komela ewuchi na papa. Fufu bokolea na 12 heures ewuchi na mama. Oyo bokolea na pokwa ewuchi na tante. Mais finalement vous avez ton modèle ni. Maman de coopérante na yo makasi ayebi ba secret no nyonso. Jela mukolo nzamba ko bete fimbo ko comprendre. Alléluia. Il faut batu bakola. Aux églises mera. Il faut kola bilaka na nzambe kokisa likolo na yo. Nzamba kokokisa yango. Nzamba kosaka te soka alobi akokokisa. Abraham akomi mitelengano parce qu'akamati Lot. Il faut atambola na Lot partout. Akomi vagabond. Batu muso nzambe olakanga okosaka te nzamba akosaka te. Yondo fo mitala malamu. Ezana Lot moko fo kabwana na ye. L'autre wana akozala tata na yo, akozala mama na yo, akozala leki na yo, akozala grand frère na yo, akozala même muninga na yo. Il faut bakabona na ye pour vivre bonheur, pour vivre ma promesse na nzambe. Est-ce que tu connais nzamba kosaka te, nzambe soka alobi faut ko exécuter. Na tongo na pesa ki témoignage ngana ko pesa yo. Est-ce que tu connais lelo to présenter Sarah zo balama. Akobala les 5. En 2013, na ke retraite, 21 jours. Ye mutu atindaki ngai te nakendaka. Kuna na mabonde ni ngaza mwana na ngai. Nazo tala ye, naza kosambela. Na kosambela wana nzamba yelinga makambo mibale ya batu mibale. Ye Sara na ser mususu Falon ayaki na premier kilite, deuxième kilite à côté. Boyebi ye Falon li passa bazalaka mapasa. Moko Fani, moko Falon. Wa balaka avant wana. Nazo pesa précision pour vous comprendre. Wa balaka avant ne kombone Falon. Falon wana za mwana kangama na ngai, aza mwana na lingaka ye pa lingaka ngai lokola ye Sara wa. Mais azo ya na makambune ezo trouble ngana binzambe sunga mwana. To banda na bango mera kima mera ekozonga. Mais cette fois-là na ke na prière Zamba pesinga makambo na bango mibale. Nazolo bapo eza makambo ya bana bako changa ni lupa. Soki yayo na lobi abo kangeli nge kanda o kanginga na motema isili me bango bako sala ngote. Po yayo soki na lobi kaka ndenge nazolo babo esili ata mboto kopesa ngate. Amen. Na ye na mabonde liwana na komi. Nzamba lobi na ngai. Sara ifalo ngwana ndaku na bango. Akende na ndaku ya grande sœur na ye. Akende pa Magali. Afanda kuna ndako bala. Akobala maplito. Po mobali nda balaka.
na ye bande kone na sololi na batu ta par mama pasteur na sololi na ye na benge yaka tala makambo Nzambe alobi na ngai akokende lelo akokende lobi akokende lelo ekomi lokola ngambo suka suka pa sali nini akei bango pe kuna bauchi kobala oh ils viennent de se marier tu vas je vais aller je vais français ye mula ngabi mama ngai na zui kaka message na yebisio Nzambe ayebi ke baza ba jeune marié mais Nzambe atindi yo kuna suka suka ke kuna kokende kuna motema ezokanga te bon d'accord je vais déménager je vais prendre ma maison je vais être libre ngabi mama sala o nyoso yo moni suka suka pe na lembi ye na yebise bon na lembi pe soko kende poto kende soko kende wapi kende na libere yo kende mais makambo nga na monaki etikali kaka bon afandi kuna na pasi omoni makambo Nzambe soka alobi ekokutana na sentiment na yo te mais sala ngo po Nzambe alobi il faut yeba que esprit ezalaka na sentiment te biso batu nde toza na sentiment po toza na âme mais molimo azalaka na sentiment te Nzambe ko impose eloko alobi longwa longwa bengana bengana mais tango tche sentiment tche bomoto oko souffrir makasi nalobi bongo mobali oyo bakutani ne wapi kuna kake pa grande sœur na ici nde mobali lelo azobala ye mais est-ce abali ye na pete abali ye na pete te nazoloba makambo na yebi na pasi na mikakatano bon sikoyo tolingi Nzambe aloba modele ni sikoyo likambo ya Falona na uti na mabondeli wana Falona azalaki na makango nalobaki yango mobali ne pe afandi wana makambo nazoloba nalobaki yango pe mobali ayebi ko tango bato babala na babetela na masolo Falona azalaki na makango alingi makango wana pene kokufa ngai kuna na mabondeli Nzambe ayebisi ngai yebisa Falona akabwana na makango wana kobala yete na ye na yebisi ye papa d'ailleurs il s'apprête azoya kolanda ba enseignement akoleka na délivrance ngabi est-ce que balobi makambo ya délivrance a balobi kabwana na makango wana kobala yote onalingaka ye mingi chakanga les lobi abuki na kingo ngabi promesa te na yebisi ndeko na ya mwasi lipasa na ye ngabi ngoni makambo na yebisi ndeko na pesa ye conseil te ya ye penza bien na moninga na ye tozo yokana te nde bato ebele baza to discutaka na bango est-ce que nga ndenge naza bona ko pesa conseil ya mabe mais niveau nga naza yo za kuna te osana kuna ozo comprendre makambo sote ozo mona ngolo kola kaka mais ça makambo ya solo Falona dendi mobala ngwa yeko ya na mère je pense aller quand même na ba prière allez quand même na ba prière bobondela pona ye ba passer babondela pona ye tout ça n'est pas mère bandi maka prière mais ngai makambo na mona kinazo biso ata biloko nyoso azala ngana na kati te oh akomi bakomo bongisa bakomo somba na biloko 2015 mwana mobalo wana kufi Falona atikala koboya mwana mobali wana te mukolo mwana mobali wana kufi bazuye nani veuve menazo sabino makambo solo veuve Falona veuve ngabi yonde ngoza boza veuve batikala koboya na mwana mobali wana te mwana mobali wana akufa nde siko Falona ayeko situka siko poa alongola mwana mobali wana motema na ye nzoka tata gelo rafandika kuna azozela tana Nzambe titango na Nzambe koki ezanzela mulayi po akabwana na mwana mobali wana na motema na ye po akufi atikele bolingo na motema metango nyonso azotelengana kaka ko waya kotula awa bato batulaka bozo tula po boza mutu makasi bozo umela bovimbiselinga bakiti bandoki maloba nazo te ya bozo ndima te mukolo musuna koya na fimbo ako fiako la bato nazo loba bato bazo ndima te mitema makasi sorcellerie ya tatano na mama no sangisi nyonso mibala oyelinga yango awo nga nazo yelo Nzambe yozo yela nga sorcellerie
Falon lelo abali. Azana mwana na maboko na mususu na libumu. Nani azobotisa ye? Oui, je l'aime beaucoup. Ndi azobotisa ye? Nzambe soka lobi akokokisa. Surtout makambo eloba miawa. Ngana za aventurier te. Webi na bani makambo na Nzambe na jini. Et puis na kolo baba aventure te. Nzambe soka lobi akokokisa. Mais il faut yo tala ordre. Et puis l'église au mutu moko te l'autre ndoto ya baba ke ngai nde na sala ke église o te. Na kena en Afrique du Sud, Nzamba atindinga ordre na kendo bondela mwana moko azala ko bota bana bazofu. Aza mwana na batisi na 12 ans na bokoli. Azole la kaka papa. Ah nazoka na mawa. Mwana obori kambo nini? Nde mukolo musu Nzamba ayebisi ngai kende il faut yo kende ochele maboko ndako bota. Afutelanga billete asale loko moko te. Na zwinga moko biye na nga na laki maman pasteur na keti Afrique du Sud. Poza mwana na nga. Na komi na ndako na bango na chele maboko. Mobali ne amona na nunga ita amoni nga bina yo kaka sango na yo amoni pe basali na Nzambe kuna bayambi ngai likabo etoki ministère sali babite yo zonga susu na Congo te tikalao osala église. Yende kwa zalaki na mbo apesi nga ndako. Bindako yango tozwaka mama pasteur na bana baya awa. Bon, lokola mutu pe na moni ke oui, vie moko kitoko, aisance, sofanda talaka na Afrique du Sud. Bapesi ndako, ezate ko zofutela bapesi yo. Na bandi ko zope mo abure ya bon. Na butu Nzamba yo yake hapo na wana, o yake hapo tikala. Yo fozonga na mboka, ukende ko banda musala na mboka. Bala mungo na juide na ko banda mera wa tout ça. Nzamba lobite. Bango pe babotori passeport na ngai. Na kozwa passeport ndengeni. Na beta bango numéro ti lelo ba comprena te. Na récupérer passeport na zonga na Congo. Na eko banda mera. N'exécuter ordre. Malgré que vie na zalaki na ngwa ezalaki vie moko malamu te. Mais na tosi ya Nzambe. Lelo mera ezo kene liboso te. Nzamba lobi kende banda mera na kotindela yo basali. Pengana yo toko tambola mokili mobima. Nazo tambola te. Alors, il faut exécuter un ordre. Yo exécuter ordre te ozo lukaka ba promesse. Olobaki ko sala boko sa. Est-ce que ozana place oyo Nzambe azala ko zela mona yo? Et ça na ba promesse belé koko kisama te. Po batu ba exécuter ordre te. Est-ce que oza attaché na mwasi na yo? Oza attaché na mobali na yo? Po ozela ba promesse Nzambe apesaka na ba marié. Yo kutunde esclave ali bota na bino mobimba. Bo luka Nzambe ya modele no Nzambe Bible akosala te. Luka Nzambe na yo. Alors na ye kosala na tosi ordre na Nzambe. Nde ngwana na zolo bake mutu moko te na mera amona ke soki ya azate musale ko kenede lokuta. Nzambe alobi fanda na kotindelo banani. Eska alobi na kotindelo musale. Basali wana bakoya misusu bakoya na misolo. Po foto somba to tonga. Foto tinda ba missionnaire. Ngana sala ka wapi? Yoso yoka ngana sala kana bulletin de paie. Ngana sala kana lola. Siko na nazo uta na lola na nguya na makoki ya kochaka likolo na yo pambola. Siko ya na mbongo awa. Basali wana musu Nzamba akopesa bango makabo, akopesa bango ministère, misu akopesa bango mbongo ba talent. Nanu tomatite. Nanu tomatite selon ba promesse na Nzambe nanu tomatite. Nanu tozu ba ministre te. Nanu tozu ba tukosala na présidence te. Nanu tozu ba tu na ba domaine nyonso te. Bazali bakoya. Mutu moko ta mona ngalo kola nazo yemba danse bo soki na tiki ko yemba te ndengo yaki ba miso bazo ya. Tozalaki na ba pasteur buso baza wapi? Balekisi. Tozalaki na ba fiston baza wapi? Tozalaki na ba mami kalonja baza wapi? Lelo bazali batu musupe bazoya. C'est ça l'église mère. C'est une église de promesses. Parce qu'il y a une alliance. Mutu moko ta vimba mutu. Ozumbon soko sale la Nzambe te taliwa.
Po awa il faut sala ila nzambe. Ngana zo zelaka basali. Betela Yesu maboko. Abraham esengelaki akabwana na l'autre. Abraham tango akabwani na l'autre, nde nzambe siko apese précision ya isika. Toza na Genèse 13. Tango bakabwani na l'autre, nde nzambe siko alakisi mboka oyo ya kozwa. Mboka wana pe akopesa ngo na banani bakoko na ye. Kabwana na l'autre ya vi na yo. Okomona nzambe akosalelo makambo. Po nzambe akosaka te. Kabwana na ye kocha sentiment te ne moso te na makambo na nzambe. Na chaka sentiment te. Domona bato moso ba mona nga compliqué. Muto ya zana nzambe akomi esprit. Nga na koma esprit. Même bana na yebisa bango ndenge na zabo. Moko na zalaka tata na bino, moko na zalaka esprit. Soki yo mwana na nga na kotiselo na komi esprit. Na koyokelo ata mawa te. Akabani na l'autre. Ayebisi l'autre. Soko kozwa nord, ngana kozwa sud. Soko kozwa sud, ngana kozwa nord. Kaka bakabani bo nzamba ye. Apese précision mboka yango. Mboka yango ya zalaki deja wa. Dépendance. Dépendre na nzambe ko dépendre na bato te. Longola ba émotion. Soko lingo tambola na nzambe longola ba sentiment na ba émotion. Zala lokola nzambe. Ndeko oyo kombo na ezalaki kaka Abraham. Tango nzamba bengi azalaki Abraham. Akutani na Melchisedek. Melchisedek apamboli ye. Azalaki kaka Abraham. Kaka na kikombo na Abraham wana aboti mwana Ismael. Kombo na kaka Abraham. Biloko nyonso mais nzambe aza derrière ba promesse na zozela po akokisa ya. À 99 ans, Nzamba Yesukoyo, alobaki na ye, je rendrai ton nom grand. Nzamba Yesukoyo, à 99 ans, tous en 99 moins 75, ça dit combien? Hein? Après 24 ans, Nzamba Yesukoyo azolinga vimbisa kombo na ye. Po alobaki na ye, je rendrai ton nom grand. Ndenga azotambola na kombo yo Abraham. Nzamba ye na 99 ans. Nzamba ye ko changer kombo na ye. Alongoli kombo na Abraham, akomisi Abraham. Nzambe jamais kotombola kombo wana kindoki, kombo wana bonganga. Bapesa yo kombo wana eza bilima. Nzamba kotombola ngote. Il faut nzamba kotisa biloko na kati. Po kombo wana esala nini? Etombama. Nzamba lobi je rendrai ton nom grand. Mutu bayebela kaipe na kombo. Kombo eza nani? Nzambe a changé kombo na ye. Alors Nzambe a changé ka kombo na ye te. Nzambe a changé pe kombo a mwasi na ye. Alobi tala mwasi na yo. Okobenge lisu Sarai te. Okobenge Sarah. Pourquoi Nzambe a pamboli mobali a pamboli pe mwasi? Parce que mwasi azalaki attaché na mobali. Sarai azalaki prête. Nazoloba bien Sarai. Sarai azalaki prête. Ya kosala même kindumba ayela Abraham mbongo na ndako. Sarai azala kotosa soki Abraham alobi kende boyake azobenga Abraham nkolo na ngai. Une femme soumise, une femme obéissante. Tant Nzamba yeko pambola mobali na ye, ma pambori ya Sarah eleka jamais na Sarah direct. Tanga Bible malamu mbalaboni Nzamba sololi na Sarah direct boy. Nzambe ko solola na Sarah aya s'adresser na Sarah, Sarah yo musali na ngai ezamba la boni. Soko zyo yango ya kolakisa ngai. Même pour nous changer combo, Nzamba zoloba na Abraham, okobenga lisusu mwasi na yo Sarai te, okobenge Sarah. Okoka mwasi musaza, ngape na zalaka na Nzambe. Yo zalaka na Nzambe. Nzambe no kombo ne nani? Nzamba keli couple. Nzamba azomona couple. Tango azomona couple, c'est-à-dire Bible lobi ke Nzamba longola ki mukuwa. Mwasi akoko sala ye moko te. Mwasi Nzamba azomona ekakati na mobali. Tango babalani c'est-à-dire mukuwa wana balongola ke sali nini? Ezongi mutu akomi mobimba. Mais tout ça na babasi lelo po atanga ki classe po sali boy po azaza ala ngai pe. Moni ndenga na bazo kufa.
bazotikala na ba souffrance, orgueil, lolendo ya pamba, bazomona kitoko na yende yango nyonso. Non, tala Biblia bien. Nzambe azoloba na Abraham mpo na Sara. Mibali pe fo bayeba kosalela Nzambe. Ba comprendre, ozotika mwasi na yo na nini? Divagation. On a ba terme ba militaire, divagation. Militaire moko azawate. Ozotika mwasi na divagation, na vagabondage. L'homme doit s'imposer. Parce que Nzambe azopambola ndako na nzela na mobali. Awa na mera mwasi moko taleka mobali na mutu. Soki mwasi aleki mobali na mutu, c'est une sorcière. Yakana yena beta yefimbo. Memela nga yena beta fimbo. La femme doit être soumise. Bokene na ba pasteur, na bino na ba prophète, na bino ba teya bino makambo akindok. Ici c'est la parole de Dieu. J'ai été investi pour ça. Olingi oboyo boy tal sala monde na yo. Awa tozolo ba makambo na Nzambe zo uta freshman alola. Oh, ma fille de Sarah. Oui, fille de Sarah par rapport à qui? La bénédiction. Nzamba solo li kana Abraham. Jenge to sana mama pasteur wana. Oh, ngape na kutana ke na Nzamba. Kutana ke ne wapi? Ayoka kaka masolo. Soki Nzamba akolobane na parenthèse na nzela na ngai. Ubi alobi yebisa mobali no boye. Makambo azo salana na sepeli na ngote. C'est ça. Bosiko yepe akutani na Nzambe ngape na kutani na Nzambe tokufanda kiti moko mutu na mutu asalela Nzambe na ye na couple Nzambe azala kaka bo yo kotaka na église pied de Jésus ya kotaka na église main de Jésus. Est-ce qu'on choisit na pied de Jésus na weza na main de Jésus ndenge moko mais beaucoup tout na mitu confusion na kati na mokili. Est-ce que tozo sambela vraiment Nzambe ya solo be tozo sambela bilima? Kombo ya Sarai échangé comme Sarah. Nde kombo yo Nzamba kotombola. Nzamba kokisi promesse na ye. Kaka na 99 ans wana. Nzamba sala alliance na Abraham. Oh, tanga Bible bien. Nzamba sala alliance na 99 ans sala alliance na Abraham. Après 24 ans, nde Nzamba yeko sala alliance na Abraham. Oyebi lelo eza na confusion na kati na église. Bato ebele baza na ba promesse bazo confondre ngo alliance. Nzamba ko sala na alliance na bana mikete. Nzamba ko sala alliance na ba traître te. Bato ba ko trahir elobi jamais, jamais. Nzamba sala ka alliance na ba mikolo avana no sala alliance na mutu ako éprouver ye. Abraham atamboli 24 ans kaka na ba promesse alliance moko te. Après Nzambe ko éprouver ye, comment na ke mutu ako tenir jusqu'au bout, Nzamba yeko sala na alliance. Apese mibeko ya alliance. Bato bazo yemba, Nzamba alliance, Nzamba. Yo sala alliance na Nzambe wapi? Asala pe na yo alliance pona nini? Tango nini pe ngonga nini? Okozala na ba promesse bele million mais alliance te. Alliance eza munene koleka promesse. Alliance, promesse Nzamba ko renoncer na. Mais alliance Nzamba a renoncé à Kanangote. Israël a été sali masumu ndengeni. Nzamba a renoncé à Israël. Parce qu'il y a une alliance. Mais promesse. Soko sali ma benzamba ko kisangote. A renoncé à ma promesse. Pe batu nyonso Nzamba sala na bango alliance na Biblia batikala jamais ko trahir Nzamba. Basa mitan on Nzamba sali na bango Bible mobimba mitan. Alléluia. Même Jésus Nzamba sala na alliance. Jésus lokola mutu. Nzamba sala na alliance. Nazo scandaliser yo hein. Jésus mutu Nzamba sala na alliance. Ajeng bikami na alliance ya mutu mususu. Loba amen. Alliance à liboso Nzamba sali na Noé. Tindenga akufi. Atikali jamais ko trahir Nzamba. Yami bale asali yango na Abraham. Tindenga akufi. Yami satu asali yango na Isaac. Tindenga akufi atrahir Nzamba. Yami nei asali yango na Jacob. Pe abongo lisikomba Jacob ekomi Israël. Asukeli wana.
Jacob a 12 tribus. Babotani basali libota na Israël. Nzamba asali Abraham, asali alliance te na Moïse. Asali alliance te na Élie. Asali alliance te na Élisée. Tous les grands prophètes boyebi, même Jean-Baptiste nzamba asala na alliance te. Parce que bango nyonso baza ko jouir na alliance ya Israël, ya Jacob. Parce que baza bana ya Jacob, ba petit-fils ya Abraham. Baza sous alliance wana ya tata na bango. Nzamba yeko sala alliance na David. Parce qu'il fallait Yesu aya. Voilà pourquoi babengi Yesu mwana David. Nzamba sala alliance na David. Yesu a régné na alliance wa en tant que nazolo ba Yesu en tant que mutu. Denga yake na mokili. Aye na mokili par rapport na alliance à David. Aye ko régner na alliance wa. Ba trahir nzambe te. Amen. Nzambe aza nzambe na nguya. Oya lobe azo kokisa. Oya yebisi biso wa kokokisa yango. Totiela ye motema. Totalela ye. Soki oza na bilaka na nzambe kolela te. Soko oza na bilaka na nzambe kolela te. Soko sala alliance na nzambe kolela pete. Po alliance egangaka. Soki gangi mokile changer. Mokile changer. Mokile bonga me komi makambo mosusu. Alléluia. Betela Yesu maboko makasi. Sikoyo point okomona sikawa ezali poete nzambe accomplir ba promesse na ye na kati na vie na yo esengela kuta ba qualité na kati na yo. Tozape lisusu wana na 7 points. Pour nzambe accomplir ba promesse na vie na yo. Tokotanga sikawa. Genèse chapitre 18 du 1er au 10e verset. Onyo stolobi bokotanga na ndako mais o tokotanga quand même. Esengeli makambo ezo makati na yo. Yo mutozo zela ba promesse, accomplissement. Onzamba accomplir, fo makambo ekuta na kati na yo. Tanga. Genèse 18, 1 à 10. L'Éternel lui apparut parmi les chênes de Mamré, comme il était assis à l'entrée de sa tente pendant la chaleur du jour. Il leva les yeux et regarda. Et voici, 3 hommes étaient debout près de lui. Quand il les vit, il courut au-devant d'eux depuis l'entrée de sa tente et se prosterna en terre. Et il dit, Seigneur, si j'ai trouvé grâce à tes yeux, ne passe point, je te prie, loin de ton serviteur. Permettez qu'on apporte un peu d'eau pour vous laver les pieds et reposez-vous sous cet arbre. J'irai prendre un morceau de pain pour fortifier votre cœur. Après quoi, vous continuerez votre route, car c'est pour cela que vous passez près de votre serviteur. Ils répondirent, fais comme tu l'as dit. Abraham alla promptement dans sa tente vers Sarah et il dit, vite, 3 mesures de fleurs de farine, pétris et fait des gâteaux. Et Abraham courut à son troupeau, prit un veau tendre et bon, et le donna à un serviteur qui se hâta de l'apprêter. Il prit encore de la crème et du lait avec le veau qu'on avait apprêté, et il les mit devant eux. Il se tint lui-même à leur côté sous l'arbre, et ils mangèrent. Alors ils lui dirent, où est Sarah ta femme? Il répondit, elle est là, dans la tente. L'un d'entre eux dit, je reviendrai vers toi à cette même époque. Et voici, Sarah, ta femme, aura un fils. Sarah écoutait à l'entrée de la tente qui était derrière lui. Amen. Amen. Awa Abraham afandi namoi makasi, chaleur makasi. Zambazole kanaba ange. Abraham a approché bango, beti mabolongo,
asengi baya kolia moi quelque chose basokola makolo akembango ayebisi Sara vite sala moi eloko azui mutu na ya musala lukanyama miliki bapesi bato basokoli makolo balobi sala ndenge yo moni ayambi bango tango babandi kolia Nzamba alobi na ye nakoya mbula ezali koya Sara mwasi na yo akobotelo mwana ya mobali Abraham Nzamba apesi précision ora kake mwana okobota mais cette fois-là Nzamba apesi précision année prochaine na tanka lokolo mwasi na yo akobotelo mwana mobali. Alors c'est ainsi que ba qualité o efo ekutana epai na yo nalobi 7 yo mutu ozokoma ya liboso il faut éviter distraction manque ya concentration na musala na Nzambe il faut pas ozala distrait na makambo na Nzambe il faut ozala na concentration. Abraham afandaki liboso ya ndako na tente azotala tango musu Nzambe akoleka wana mutu aza distrait akomanke ba opportunité po Nzambe tango ayaka kopambola tala neti anjo wana azala kokita soko oza distrait okokwea na mai te. Distraction okomi distraire pe bato bako distraire yo napesaki témoignage o mukolo moko nazotambola na mutuka na telemi ya pembeni na Kasavubu lokola mutuka eza climatisé te mutuka na nga na kala na kiti ba vitre shege moko aye elongi eza na mabako na ba montagne na elongi na ye seke babeta balemba ayeka pembeni na vie wana mwanga na petit na yo prêtre osalanga ba vrai wana ibaka na ngai te pesanga tanali ata mwa nguba siku nga naza obligé natala ye namona ye outi wapi olekaleka kaka nzoka tango ye azobetela nga masolo lokola vitre akoto mpe eza kokita na tie telefone awa master na ye aye na ccc ya mutuka nazomona ete atie loboko azwi telefone ye ti ndenge azodistraire nga na master na azwi telefone ake nango na biso 500 francs na pesi après na teboka misubo na moni telefone te nazwi réflexe pecho mutu ayibi nga telefone natala bo baza déjà mibale ayaki aye moko oyo mibale awuti wapi amati ba vitre na bloqué mutuka na landi bango nakomika petit pesa nga telefone nanga vie nga na telefone na yo te nga bi pesa nga telefone nanga pesa telefone na tomboli mungongo oyo mungongo nanga so na tomboli ale curiosité pesa telefone nazolo bano pesa nga telefone vie malembe nga bi pesa telefone yo yebinga master na cheka loboko na poche abimisi telefone apesi ngai na baloki pe na kei po bayibanga basali ngani ba distraire ngai distraction pele baza distrait bakoti na loisir baza su concentré te na makambo na Nzambe distrait na musala distrait na moi to moi 100 francs Nzambe bandi kopesa ye distraire ye azwi libala komi distrait ou distraite Nzambe akokokisa te il faut tikala na concentration. Abraham afandaki azotala po Nzambe akolekela awa a saisir opportunité ebele barate ba opportunité likolo nini ya distraction azobala te po na distraction azobota te po na distraction azozwa musala te po na distraction azokende liboso te po na distraction azotombwama te po na distraction loba na distraction ya mibale vagabondage. Il faut qu'on évite qu'on la vagabond spirituel. Abraham azalaki wana malgré chaleur, malgré souffrance, na se attente, chaleur makasi. Tango Bible les ont nommé le kolobi chaleur, yeba ke zalaki som. Likolo ya pasi okomi vagabond. OK ko tali sakuna, OK ko tali sabo, ko tali sabo. Vagabondage. Umela. Alléluia. Umela Nzamba kosala.
Abraham aumelaki na chaleur. O libala oyo nakota libala ya pasi te, umela nzamba akopambola. O libala oyo nakoti nazobota te, umela nzamba akopesa bana. Po nzambe mutu apesa libala. Soki apesi vision akopesa provision. Lokola nga naza sûr que mera ikopambolama. Me nayebi te na nzela nini. Tokosomba lupango, tokotonga ndako ya munene. Pe tokotinda ba missionnaire. Onde nga nayebi. Me koya na nzela nini nayebi te. Me nebi kaka nzamba akosala. Alléluia. Est-ce que tozalaki bosi tozalaki kosambela polele. Mbule ezo polisa biso, mo ezo beta biso. Lelo ezo beta biso lisusu. Na pola wana bo pasteur Bousso azoro père, Bousso na pemenga habité. Okola mbule beti nga nazo te, il faut na pola. Na politi na sapato. Yazo kelanga ma père, kota ta habité, ba tutu ba kota menga na kotika lao. Il faut na sentir mbula. Po nzambe pas sentir ke na yoki mbula. Mais totonga eloko lokola na miracles. Et ça bongo te. 3 mois kaka tosilisa nga. Balobi église wana ba mouvancier bazali, ba député bazalaka. Yo za député te. Hein? Kaka fozala na parlement. Oza député na parlement lola. Tant ozo beta mabolo ozo assister na parlement lola. Vagabondage. Loko leso lekelo na kene pe ba bikola ngai. Mama. Oh na matina ngomba. Na kebo. Oh boni boy. Zala poser. Parce que oza adresse bien. Nzamba azala kawa. Nzamba aloba kawa. Pe nzamba asala kawa. Soko zo umela po oza na kondima te. Tiaka kondima. Zala poser okomona nzamba kosala. Nzamba kuta vagabondage kati na yo te. Ya misato. Patience. Faut la patience. Oyeba kozela. Makambo na nzambe bazalaka nango moto te. Soki nzamba alobi akotombolo zela. Nzamba alobi akopambolo zela. Nzamba alobi akosalelo bo zela. Zela. Nzamba kuta patience kati na yo. Akokokisa bilaka na yo. Okomo luka ba formule ozo luka wede nzambe te nzambe ba idaka ete. Oko perdre kaka. Nakomi na 40e point. 4e point. Zèle. Ozala na zèle. Ozala na courage. Empressement na musala na nzambe. Ozala na détermination. Bato ebele ba perdre zèle. Azala ko ya na église tongo. Azo ya lisusu te po makambo ezo umela. Même ko sala la nzambe akomo sala na bolembu. Veille ayate, prière ayate, jeûne à salate, azala ko yemba zo yemba na kilo, à perdre zèle. Abraham malgré chaleur, il était là. Empressement ya modèle wa, a communiquer ngona mwasi nae, a communiquer ngona bato musala. Alobi vite. Papa ya 99 ans. Azo sala na makambu vite. Tala yo perdre zèle. Oza sona courage te. Po babetisa ko libako. Po balobaki na yo boy. Te. Il faut nzamba akuta zele pana yo. Akuta détermination ya kosalela ye. Ozo sala musala na nzambe lokolo kokufa lelo. Lokolo kokufa lobi. Ozo pesa nyonso. Faut ko pesa nyonso. Mais yo ozo kaka mwa sourire mukebo. E komi babenga ka yo na chombo. Batindelo kutu ba message ya mère ozo effacer yango. Omi déconnecter kutu na soki Facebook soki nini ya mère. Ponani. Zele za sute. Zele zate. Il faut zele zala. Ozo travailler le kola robot. Ozo travailler. Nzamba faya kokuta yango. Po nzamba zo leka zo tester mitema ya bato. Obungisi zele zongela kondima na yo. Zongela muru no ya ibandeli. Nzamba kosa kate. Oya koloba wa moto ezate ngana na moto. Oh nguye ezate ngana na nguya eke wapi. Nasali masumu te nazana nzambe nanga mobimba. Nini yo bungisi zele. Nzamba alobaki awa ekomba kozala te okobota. Alobaki okotula te awa mutu akotula te okobala. Il faut croire kaka. Songela zele. Ozo kota na église lokola mutu akufa kala. Babeti o babuki o makolo. Ozo ya retard na église. Ozo kota pasteur alinga sili samatea. Zele ke wapi. Mais soki ba peso kopa mbongo.
5 heures osola mukaki. Or nzambe nde mutu apambolaka. Tala ndenge bato bazoya na culte retard. Est-ce que bandaki bongo? Omoni te ko perdre quelque chose. Mais Abraham azalaki toujours na zèle. Cinquième point, hospitalité. Koyeba koyamba bato. Hawa na église, tona ba église mususu. Okomona kaka bato bazalaka mibale. Après qu'il to pesa kaka mama wana mbote. Bato nyonso ba ye na église oyo si mamamo. Yo yebi bango te. Opese pena no mbote. Bonjour maman, comment ça va? Tu t'appelles comment? Okendaka wapi? Ozalaka wapi? Tout ça. Te, yo kaka na mama wana. Botonga ka bato to bosalaka ni. To bozoloka. Bosalaka mwa groupe na bino bato bakota na kati te. Soki mutu mususu akoti boko benga na ye mbangu ifabima. O groupe o bino bosali bato ba ye église ebele boy. Bino ba mutu mususu bakota te na groupe na bino. Akeye zate. Ozo mona ye lokolo mona kayete. Mais aza mupaya ye na église yo za ekoko ntingi yawa. Mekana nkopese mbote. Abraham azalaki na hospitalité. Amoni bato wana yambi bango. Peli pambori ekoti kati na ye. Ndeko ozala na kei, motema na yo, nzamba akuta makambo epa na yo. 6e point, ko s'abandonner totalement na maboko na nzambe. Makambo nyonso otalela nzambe, o s'abandonner totalement na maboko na nzambe. 7e point, ezali libéralité. Ozala libéral. Oyeba ko saisir ba opportunité ya kopesa na nzambe. O saisir ba opportunité ya kopesa na nzambe. Nzambe apesaka mutu opportunité. Mais bato mususu balekisaka yango. Mais Abraham asezisaki yango. Pe lipamboli ekotaki na kati na ye. Mais siko mitala na noza na niveau nini. Mutu mususu po apesa problème. Faut kamola ye. Oh non. Awa nde unité de mesure epai na nzambe. Il faut yeba ke offrande. Offrande ezali expression d'un amour profond envers l'Éternel. Offrande, tant que tu as pesa offrande, eza expression d'un amour profond ya epai na nzambe. Tala bato wana ba ekopesa na église ya Yesu, na culte, Yesu afandi. Ba ekopesa. Tata moko aye na sac ya mbongo abwaki. Mususu aye abimisa vide ba poche nyonso. Bango nyonso ba pesi. Yesu ayebisi ba ekoline 12. Abe mondenge kilto ndenge biso tokotina bino nyonso ndenge tokotina bino. Offrande ya mutu moko kande ndimami. Ah, offrande nani? Mama wana, mama ya mukolo veve wana. Offrande nene ndimami. Bayoko li batuni pona nini? Alubi apesi na motema na ye mobi. Car Dieu a tant aimé le monde. Nzamba lingi mokili. Expression ya bolingo na ye apesi fils unique. Eza unité de mesure. Mutu soka zimbongo na koyeba ye soka alingaka nzambe na ndenga akopesela nzambe. Na ndenga azomipesa mpo na nzambe. Ata nzambe ye moko apesi oyo azalaki nango moko. Alléluia. Alors il faut saisir ma opportunité. On s'exprime liboso na nzambe na nzela na offrande. Esengeli 7 points oyo ekutana epa na yo. Ne nzambe akoya kosala nini? Okokisa ba promesse. Zala nango. Soko oza nango, okomona ke bilaka na ye akokokisa yango. Tobetela Yesu Kristo maboko makasi. Lelo tokokolotirer jeune na biso, jeune tokokolotirer yango na pokwa. Boya na ba enveloppe, bokabela batu nyonso ba enveloppe. Osala noki. Ba misu